Boyoki yango ya bien wana fere gola. Boyoki yango ya bien wana fere gola. Tolo ba isusu nini wana fere gola mtoyembi. Allo, akangi masolo na niveau ya Kongo ya Kongo mobimba, niveau ya ba Tanzania faso ba koyambaye na nzembo allo e po beti Swahili na kati. Faso ba koyambaye na ba Tanzania ba Nairobi ba Kenya wana ba koyambaye na ndenge ya kosakana te. Fere oyoko panza makambu, osali biso surprise. Musicien à la kaboye, c'est ça la musique, c'est ça la musique. Et nazako lobela fere gola, nazako lobela na tina. Boti kangana lobela na, nazako lobela na tina. Yi musicien ye oyo, musicien ye oyo. Ya musicien ko lokota te, musicien ko yako nina ko kanga kanga te. Oaza musicien complet, tout fait ye oyo. Nga nazako lobela mutu na tina, na ebi pourquoi nazo lobela fere. Extrait yango wana, boyoki. Et bima déjà ngalelo nangi kaka na la musabo ko prendre makambu nini faire za ko sala yango na za ko inviter bino tout bo s'abonner pa faire gola bo s'abonner na ba plateforme na enyoso bo zela nini mutu ye oyo mutu ya ko supporter bino boza kana biloka yoka vérité yango oyo bo zela sika na kondima on ena lobaka ke faire gola na lobela ke na tina za monstre chanteur aza a comme un super chanteur. Donc, na position qu'on peut s'écouter, c'est sous soute. Tellement qu'il y a zosa la makambu ya bien. Position qu'on peut s'écouter. Faso aza koyemba. Aleki, Céline Dion a koyemba. Aleki, nanyoyo. Ba John Legend. Aleki, bangotu na koyemba. Ba o compare na nani soki aina mungonga zoyemba. Neti papa oyemba. Ye kaka. Neti. Banani oyo pepe kali kaka ye mutu azoyemba akoyemba boye abimisi Celine Dion azoyemba boye ba Carlito donc yes azako la Musa Carlito asila kala toyoka kasuyo yete mere ayembi azako la Musa bango azako zongisa bango na actualité feroza somo na album na regarde moi au sekusa ki banani bato basila kala banani oyo ba Phil Collins, au secours de Phil Collins, au zongi Céline Dion activité, au zongi si baba tu es belle en actualité, mais les losika, au zongi si ba musicien na biso ya Congo ya Kalao ba Koufa ba, au zongi si bango sika na position na nani na mouvement. Toloba, te mutu ya boye, bo comparer na nani. Nze mone alo faso boyoki yango. Nani mutu azoyoka deja azoyoka te papa wemba na kati. Papa mba kufa pe a son âme, mais a zongi si en actualité. Fer aza mouto aza ko zongi sa batou na actualité. A zongi si papa wemba. Ba nani, mouto yemba ka tenor ya bwe, ba premier voix bwe, a zobi misansusu, nani, pepe kale, aza ko zongi sa pepe kale na activité, na ba actualité. Nani mouto yoka ka susu makamba pepe kale. A partir da fer egola nde ba kombo wane zo zongi la kabiso. Fer egola. Papa wemba katra kenda. Mais pour na faire gola toza ko yoka makamuna ye yoka nzembo yo album na yo ndire album ya fa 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 ba nzembo ya ndenge wana nzembo ya allo eza ndire ba nzembo ya show me the way ba nzembo ya ngoyo salake ba yo ba nzembo ya ngoyo faire za ko sekusa makamwana nyosa zongisa ngona actualité lelo ba tebele ba komi ko yoka su ba nzembo wana pona nani pona faire gola Tolo bela ete. Na lo bela ka mutu na tina, na ebi Valeria mutu. Fere, oza danje. L'avenir nous dira, l'avenir me donnera raison. Na lo baki nini, fere gola, bato baza ko atake yo. Garde silence et l'éternel combattra pour toi. Garde silence na yo, éternel aza na yo. Toute arme forgée contre Fere Gola sera sans effet. Nazako lobango chaque jour, toute arme forgée contre Fere sera sans effet. Fere, nani obotama mukolo nini? Mars oyo kaka Mars oyo, sanza ya Mars oyo, ube na Mars, planète Mars. Po faso yembaka, oyembaka na charisme, oza na studio na gorge, erozako yemba, donc studio ne yo mungongo na yo zokota na banini na ba rythme nyoso yo ka nzembo ya alofa so zoko ozako memango mungongo na yo simba zo kapte ezat mungongo ko ganga te ko lukisa te ya ko booster na banini na ba makambo ebele ya studio te yo deja mungongo na koma studio
Faso zako mungongo na zako simba. Oye mba zuki. Nzembo zako simba. Yo kumi ondire Jocelyn Berua. Yaba kasavu wana mwana mwana sana sika. Oye mba basi yo. Yo sika mungongo na zoki ndi bakote kuna. Bacheo, bacheo na baroki. Mungongo na zoki neneti ba nani. Nani oyu. Ayemba na papa wemba na Angleterre wana vie wana na bosa ni kombo na ye kombo kwe, Peter Gabriel donc mungongo ozoke na baroque mungongo na ozoke na baritme wana mutu ya boy okay obota oza mutu ya Mars yoza mutu ya Mars siga ya planete Mars oza mutu ya planete oyo te fasoza ko yemba fasoza ko s'exprimer na studio donc yo oza ko forcer te oza musicien ko ya bibamba bamba te oza musicien complet. Mungongo faso yemba, oza le sel mizisio ya zwaka avyo, azoke ne tourisme, keti na ba Guadeloupe, kosala ba video, ba clip. Ba mizisio bele bakangamaka na bandaku, eh? Ba mizisio bazako mibenga bangonde soki banani, bakangamaka na bandaku kosala ba video, ba clip. Me yo zo kende, na ba natire, zo la kisabiso natire, neti leti na yo inosubi epate batu, alakisi batu ya Kongo, ba fani na Kongo, ba maloba, bazana kino na makelele ya pamba, babi makambo ile kaka na Kongo te me inosiba la kisi bango ngomba mulai avec ba velo ya mabaya sikezo kita inosiba lobisi monda jena makambo na kotozo la ozo mindele bazota bi me velo ya mabaya za la kabi yango wana ba creativity ya Kongo inosiba sikazo la kisango na public fere gola zo zo aska ba avion azo katisa mai ba osea atlantique azo kende osea pasika azo katisa pona ba video. Et puis, vous avez dit que vous avez dit boza mitozo salate, mbongo dit que vous wapi. Bino que vous avez bino, bozo salaka ba video ka na bandako, na ba chambre, na ba chambre. Bo fungola miso, toza bana susu te, video nini bam, je panzana, boko kose su batu te. Bota la makamufere sali, danje, bota la ba video ya la kayote ya nani ya messie Mianjmi Demo, Ericho Tanabe. Kitoko makasi, boko takuna kote inosibi, somo, sika ba misusu bako kota wapi, boko leka wapi. Po awe komi sika, beta nde, toyoka, yemba nde, toyoka, binape, toyoka, oko leka wapi. Awa toko, komi sika makambo wako finga, telemake, preve za lisusu te, batu bako miko ya kufinga, preve za lisusu te, bola kisabiso ba preve. Kike se so ala ki sa preve. Ta bota la video ya nani ya depliko ya embi. Azana mwa desere moko boye. Azota mbola na mwa vre sheri. Biloko ya boye. Bino batu bozako loka bolo. Bozako komi tuta tutaka tolo. Biloko ya boye bosala kango. Bokanga makana chambre kako sala ba video. Mena nenge ya logike bozoko kate. Studio pe kuna. Bino kaka bosala kabo. Bosala kaboye. Maka mamalonga pe ezate. Awa ezama ekomi turi ya feri. Fere gola le padre, turu na ye ya ngoyo. Boko leka wapi? Eko makambwa, kanga muhibi. Oko leka wapi? Badivagashwe ko zongi sabino na musala. Nalobaki yango, nga mutu nalobaki deja ni bandeli. Apre, 3 semaines, soki 2 semaines na nzembu. Nalobaki loko eze loko te ko zonga, ifo zonga studio. Bazongi studio te, boko benga nga profeti. Nga na komi profeti, bolinga te boko benga nga profeti. Eloko ano baki ezonga studio. Ezongite. Nani mtu alega kite kufinga nga. Batu bafinga kinga lelo boza wapi. Lese basel mizisho bazonga ka studio te. Soto salaki musala ya bio ozonga studio te. 3 mwa. Eske zalaka. 3 mwa mtu ozonga studio. Boko bimisa peli ka biloka nengeni. Anga yeferi. Beta bango fimbo. Boko yoke loko. Beta bango fimbo. Kanga muyibi, ngana lo, deja ngana bimisa ki sloga, kanga muyibi. Bino bondimela kabatute, biso batu tozana ba vision, boyaki na lukuta, biso tozana ko lakisa verite, alo yangoyo, alo, fere gola, alo yangoyo. Nani mtu ayemba boye, extrait ya pamba, ezongisi batu ebele studio, extrait ya pamba. Fere azana posa ya ba grami wana te. Po nzembu na ye moko eleki ba grami. Nzembu ya fere eleki grami. Video ya fere eleki ba grami. Bato bazo ya afrima. Bino afrima eze loko. Ba vre kopera, ba vre bato ya korupsyo ya liboso na monda jeta msusa ba Nigeria. Sika biloko na bango bozo wela nango pourquoi.
ba trophée apa mpamba ya minyato. Me yoka trophée yeo, ngana na benga fere deja trophée. Bota ba video na ngava vijiba jibe wanda kozoa eloko wana. Pot bango ba zate deja ba lider de ma soka lobi eloko zobi ma ondire ye. Ba yo ba ibi makamuna ngana ba deja depuis année passé kuna. Fere go la za trophée. Aza trophée. Na loba yango. Bolinga bolinga tena lobango fere go la za trophée. Ngana benge super chanteur. Fere go la super chanteur. Na benga monstre chanteur, na benga chanteur d'expar excellent. Ngana lobango batu komele batu aza ko la parce que na ibi eloko na za ko loba. Pe likambo na za ko loba lelo boka ngango. Boko mona boko yoka ba suite nango. Faire go la garder silence et l'Éternel combattra pour toi. Toute arme forgée contre faire go la sera sans effet. Parce que moi, ma Mario, aza kosala makambu na ye, na nzela ya bosembo. Moi, ma Mario, aza kosala makambu na ye, na eza do na ye, na do ya nzambe. Nzambe ya kabela ye, do ya koyemba. Nzambe ya kabela ye, likamu mususu te. Likabu ya fere go leza chan, mutu ya koyemba. Ayebi, pe ayebi ko manipile chan na ye. Aba pese do ya koyemba, ye pe abakisi ba kosala ba video mwa kitoko. Pe faswa mi mutu ba melakoliki azoyemba azo seku sabato azongi sabato na actualité azongi sabato na activité bino boye ba bobosa na ki deja ba pepe kale meza ko zongi sabango na ba voix ba malage de lungendo bazaka isusu te banani oyo ba Carlito bazala ka isusu te me baza vivant me bazala ka isusu na activité te n'actualité te mais ce so qui fait aza koyemba mungongo na bango bato bazaka bakomi kolobela bango donc ba actualité na bango ezozonga bakoma ko bima pe ba prêtre sikamuti ya boye le plus teti na monde neti koleka sele azate me azako ndima fere gola sikabino bokoloba nini atukana pesi bino tu bambote au eza place ya bosolo mama boboto fanta fofana na pesi yo pena ya mboti ya ngoyo donc bino tu obolandinga na pesi bino mboti eza la association ba médecin na Houston na pesi bino mboti nani vie na ngai wemanga na Phoenix yango dadi yakuza na pesi yo pe ba mboti avec bino tu ba Eric Diallo ba donc bino tu ba Stone boza ebele na pesi bino ba mboti di ba Eric ba Patrick Trebazé ba Douglas na Felande na pesi bino tu en tout cas ba mboti boza la toujours na tante ya nzembo ya harmonie yango na linga ka fere na gola fere gola na tina parce que azamu to ayebi makambo za ko sala ah fere o fere. Nani mutabota yo? Marse kaka oyo mwana atuka oza somo. Atuka one dale bon. Bye.